Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo mpo na ngolu mpe lokumu apesi biso tokoka kozala na esika oyo, tokoka kozongisela ye lokumu ekoki na ye, mpe tokoka koyoka liloba na ye, mpe liloba wana ekoka kokɔta na mitema na biso, mpe tokoka komitala biso moko epai nini biso tokomi, epai nini biso tozali kokende na mai nyonso tozali kosala, toyeba soki tokoki kobima liboso na ye na makambo nyonso. Ntango biso tozali kotanga Biblia, biso tozali kaka kotala te oyo ekomami, kasi biso tozali komitia na esika oyo na makambo oyo elobami na ntina na biso, mpe tokoka komimona ete soki makambo oyo ekoki kobika na bomoi na biso. Ezali te ke biso moko tokoka komise positionner, kasi totika ete Nzambe ye moko nde akoka kotia biso na liloba na ye, mpe akoka kolakisa biso ndenge nini ye azali komona biso. Yango ezali na motuya mingi. Jacques azoloba na biso lokola bato ete biso tokoki kozala lokola bato bazali kotalaka na kitalatala, mpe bazali kokende, baza kobosana soki bango bazali ndenge nini na kotalaka Yakobo, Jacques 1:23. Kasi soki biso toyai na liboso na Nzambe, liloba na ye ezali kosambisa biso mei. Biso nyonso tokoki kotanga Biblia epai na biso, mpe yango ekosolola na biso. Kasi oyo ezali koleka, ngai nazoyebisa bino, soki biso tosangani lisanga mpe tozali koyoka liloba na Nkolo, yango ezali kosambisa biso koleka. Biso tozali kozela kaka Nzambe asolola na biso, ye akoka kosolola na biso. Ezali lisusu ya Davidi te, Moïse te, ya Izayi lisusu te, to ya basakoli nyonso. Na nzela na bango Nzambe alobaki, na nzela na bango ye azwaki bango lokola exemple to bamodèle. Nde biso nde sasa epi nde biso nde tosambisami, biso nde makambo etali biso, na nzela na biso nde tondimi ete Nzambe azali kosolola na biso. Ye nde alingi ete biso tozala na liboso na ye. Na ntongo oyo ngai nayaki te mpo na koloba, nalingaki nakoka kovanda wana na pembeni mpe nakoka koyoka, mpe yango ezalaka na bolamu mingi ya koyoka liloba na Nzambe. Ngai alobaka yango ntango nyonso. Ebongi na biso tokoka kotombola baoyo baza koyoka baposa oyo bato balingi, baza na mposa koteya, bato baza koluka kosunga bamisusu. Mais mingi bato bayebi te makambo nini bango bazali koluka. Ntango mosusu azoluka bakoka koyeba te oyo ye alingi, mosusu alingi kaka bapesa ye lokumu. Kasi ezali mokumba moko ya makasi. Jacques alobi ete bozala baoyo bozali kolakisaka bato te, pene boyebi ete biso tokosambisama koleka. Yango ezali pete te ya koteya liloba na Nzambe na bosolo na yango. Tokoki toyembi banzembo na bamwa biteni ya liboso mpe ya mibale, yango tosi totangaki, toyembi yango. Kasi oyo na kiteni ya mibale, tokoki koloba: ntango namoni Yesu kuna na ekulusu wana, motema na ngai ezali kondima kosepela na esengo lokola na paradis. Oyo ezali eliziba nini ya bomoi oyo ezali kotondisa motema na ngai, oyo ezali kotondisa ngai. Mpe wana mai ya miso oyo ya moto ezali kobima na esengo. Mosusu alaki ete nazalaki na mawa mpona makambo oyo nyonso nasalaki. Kasi ntango biso toye liboso na Nzambe, biso totoli mabunga na biso, kasi tozali kotala oyo nini Nzambe asaleli biso. Nyonso mibale ezali kobimisa biso mpinzoli moko, mpinzoli ya konyokwama, mosusu mpinzoli ya esengo, mpona ete Nzambe ye abongisi mabunga na biso nzoto. Mpe kite na mibale ya Nzambe elobi ete esengo ezalaki ndenge nini. Wana ete biso tozwi, toyebi ete na nzela ya Molimo, biso toyebi ete tozali baoyo ya ye. Ngai nalingaki ete nakoka kotuna bato basalaki nzambe oyo, nzembo oyo bango bayembaki, bakanisaki nini ntango bayembaki yango, kotalelaka bamwe bambula ebele ba 20 ans. Nyonso ezali kotala ndenge nini tobiki na Nzambe. Bango babikaki yango mpe basali banzembo, mpe mikolo eleki, kasi na suka ya mosala na bango wana, bango na mbango bakimaki, bango bakozongisa matondi na oyo ezali boyengebene na Nzambe. Mpe biso tokoki kopesa matondi na Nzambe ntango nyonso tozali koya epai na ye mpe tozali kobika libika ya ngolu wana biso tozali kobondela ti na ntango oyo ke kondima ezali kokóma epai na biso. Biso kokanisa ete na mokili nyonso ezali malamu, nyonso ezali kitoko. Biso ezali komona banzela ezali malamu liboso na biso. Biso ezali komona komekama eza te, mabaku eza te, bapasi nyonso oyo bato bakokaki kozela, bato tozomona yango te. Wana tozalaki bato na esengo, mpe wana tozali na kimia koleka. Wana ezalaki esengo ekotondisa mitema na biso. Biso tozalaki kozela te na makambo mosusu oyo nyonso. Kasi lelo, soki tozali kotala na nsima, biso tokoki koloba ete Nzambe azali oyo azali sembo. Na komekama nyonso oyo ekomelaki biso to oyo tosi tobiki na yango, toyebi ete Nzambe azali kaka oyo azali bolamu. Nkolo alobi ete soki biso tozali baoyo bazali kokangama na likambo te, ye azali oyo azali sembo. 2 Timothée 13. Ndeko moko alobaki na ngai ete eza lisusu na ngolu lisusu likolo na ngai, mpo ete ngai nabwakisaki Nkolo. Ngai natatolaki ye te lokola ye akokaki, ebongaki nasala yango. Eza na batango na bomoi na biso, biso moko tozali komituna, kasi liloba na Nzambe ezali koloba na biso ete soki biso tozangi bosembo, soki biso tobwakisi ye, ata biso totatoli ye te na ndenge ekoki, Nkolo na biso ye azali kaka moyengebeni. Biso tokoki kondima yango te, kasi biso tozali komona ete yango ezali solo. Nasepeli ete ndeko Rus azali na esika ya liboso, mpe ngai nakoki kozwa mwa ntango ya kovanda, kasi ngai naza na mwa likambo ka ya moke ya koloba. Mpe tozali biso na biso, mpe nayebi te soki bosi boyambaki ndeko na biso ya mwasi Pak, kasi ngai nakosenga ete nakoka koyamba ye, ndeko sœur na biso Pak. Ndeko mwasi, telema. Ndeko na biso ya mwasi Bak, ye aye esika oyo mpona bolingo ya liloba na Nzambe. Ye azali vraiment na bato awa ayebi bango mingi te. Envie d'être ici. Ye azalaki na posa kwa kozala na kati na biso awa. Tu as peut-être certaines idées sur ce que devraient Ndeko na biso Bak azali na mwana ndenge na ya kokanisa lolenge nini bandimi bakoki kozala, kasi ngai nakoki koloba lelo ete bana na Nzambe baza kaka bato mpe baza kobika na nsuni oyo. Yo koyeba ntango yo oza kati na bango, makambo ezali ntango mosusu oza na esengo, ntango mosusu ozali mawa, ntango mosusu bango bakondima yo, ntango mosusu bakondima yo te. Yango nyonso wana ezali komekama, kasi oyo esengi na biso tokoka kokende likolo na yango. Biso tozali kozongisa matondi na Nzambe mpona ete yo opesi ye lokumu, otie liloba nene na liboso, mpe ndeko na biso atiki ndako na ye to atekaki ndako na ye. Nayebi te ndenge nini makambo elekaki wana, eza na ntina moko te ya koyeba, kasi toyebi ete liloba na Nzambe mpe koyokana na bandimi, ye amonaki ete elekaki nyonso koleka ndako na ye. Ngai azobenga yango ndako moko ya moke. Mpe na nzela na yango azalaki kobika bomoi ne mobimba. Ekomami, biso tokozwa kozwa ya mibale soki tokotika babiloko na biso nyonso. Nzambe akozongisela biso na oyo eleki, soki awa te, kasi kuna na nkembo. Tika ete yo mibongisa na ntina ete oyeba ete bato, bana na bandeko na yo awa, bazali kaka bato. Bokobika ntango mosusu bozali na mpasi, ntango mosusu mpe bozali malamu. Ntango biso tozali koloba ya solo, tozomona kaka ndenge ya kobika wana na bato mosusu te. Même biso mpe awa tozali kaka ndenge wana. Kasi na biso awa toyebi ete tosungwami mingi. Ezali na bato ebele bazali kotala te ndenge nini katikati na bango moko bakoki komitala. Kasi ezali na esengo oyo bandimi ndeko na biso, ekozala esengo mingi. Lokola ekomi elobami na Esaïe 42, oyo azali lokola mosali na ngai, azali koyoka lokola azali koyoka te. Esaïe 42 19. Paul alobi na Corinthien ete sasa epi toyebi biso motu te na ndenge na nzoto, kasi tokosuka kaka mpe na koyeba ye. Biso azali kokende koleka lisusu. Moto azali motu, kasi toyebi ete Nzambe asali makambo ebele kati na biso. Bandeko na biso mpe bawutaki na mboka ya Tchèque, bazalaki au moins 9. Nayebi te soki mpe bango bayambaki bango. Nalingi ete moto nyonso to amiyoki ete azali vraiment kati na bandeko na ye, ayeba ete awa esika na bango, oyo ezali libota na bango. Biso mpe tokoyamba bato mosusu na ntango ekoya. Biso déjà toyoki liloba oyo ezali ya motuya, mpe makanisi na ngai yango ekei mingi na oyo Nzambe alobaki na mosakoli Ezayi mpe na kuna na psaume to nzembo wana. Ezali ebongi na biso te tokoka kobika oyo ezali lobiko na Nzambe. Kasi liboso na biso ya kokɔta na kotanga makombi, nalingi nasenga lolombo moko na bino nyonso. Lobi, ndeko mwasi Maisere na ngai mpe tokendaki omwe na ba 1000 km. Tokendaki koluka komona bandeko na biso na nzoto, tokende kokutana na bango, mpona ete Nzambe atiaki katikati na ngai nakende mpe kotala bandeko na ngai na nzoto, mpona ete nakoka kosalisa bango na ntina ete biso nyonso tokoka kokutana kuna na nkembo. Bino bokoki koyeba te eloko nini ezali koleka kati na ngai ntango nazali kokanisa ete bantu bazali kokende kuna na bosuka te, bayebi Nzambe te. Ezali mpasi. Ngai naza na mposa naganga na makasi nyonso, mpe wana nayebi ete kozonga lisusu ezali suku kuna te, moyen lisusu obongwana eza te. Na ntango wana yo ozali lisusu na ndenge ya kobika lisusu te. Bongo soki makambo ezali kokóma na bandeko na biso vraiment na nzoto, ebongi na biso ete mutu biso bandeko nyonso to babikisama, kasi kotalelaka koleka baoyo oyo bavandi koyokaka na liloba na Nzambe. Wana bango bazalaki bilenge, bauta bulenge na bango bayoki liloba na Nzambe, mpe ntango bakomi mikolo bazali soki koyoka liloba te. Yango mawa etoninga mingi. Na ntina yango ngai alingi ete tokoka kobondela biso nyonso, mpona ete bana oyo ya bato, na nzela na bango oyo tobondelaki mingi, ke Molimo na Nzambe ye moko koya kotuta bango, kosimba bango na lolenge mosusu na ntango na ye. Biblia elobi ete tokoka komatisa liboso na Nzambe mabondeli mingi. Epai bazali etali biso te, eza na biso te nde tokoka kosambisa bango. Nzambe azali koyeba motema na ngai. Nayokaka bango, bayokaka mingi mateyo biso tozali kotia na batelevizio te na baradio. Mpe ye alobaki ete ngai naza na posa namona bino. Bato bayambi liloba lokola momboto euti epai na Nzambe, kasi ntango mosusu bazali komona ete bango bazali na makoki te mpo na makambo ebele ebele na nzoto ezali kozinga bango. Kasi biso ozali na kondima ete Nzambe akoki lisusu na ntango na biso oyo komema mitema lokola oyo mwa liziba ya mai, mpe akoki kokangola lisusu bato na ntango na biso oyo mpe komema bango na bolamu. Akoki mpe kobikisa nsima ya bambula nyonso oyo biso tosali na kolakisa liloba. Biso tozali kososola ete ezali elimo ya motu. Lokola yango elobani ete ekozala ntina nini yo okoka koganye kozwa mokili mobimba, bongo wana yo molimo na yo ebika te? Mark 8:36. Mpe molimo na ye ekoka kokufa wana na kufa oyo ya mibale. Eza na ntina nini biso tobotami? Mpo na nini tokozali kobika? Yango esala na ngolu na Nzambe, lokola biso totali yango, totangaki yango na mokanda ya Hebre 12. Wana elobami ete Nzambe alobi lisusu: ngai nakoningisa lola mpe nakoningisa na seo lisusu. Hebre 12 26. Mpe wana ezali koloba ete wana lisusu ezali kolakisa biso lisusu oyo maloba oyo Samson alobaki ntango baenemi na ye batobolaki ye mingi, bango basepelaki mpo neti bango bakangaki ye, mpe bango bayebaki ete ye azali oyo azalaki moto na Nzambe. Kosalelaka Juge 16 28, moto oyo azalaki komona liboso mpe azali komona lisusu te, kasi kati na ye, ye abombaki liloba, abombaki liloba na motema na ye, mpe alobi: Nkolo, tika ete ezala lisusu mbala lisusu, ata mbala ya suka. Mpe ye asimbaki oyo ezali bakoloni ya ndari ya lingomba wana, mpe asimbaki moko na liboko ya mwasi mpe na liboko ya mobali. Abete: Nkolo, tika ete yango ekoka kokóma lisusu na mbala moko. Mpe yango ekokisami. Mpe nsima na mutu moko, ye akweyisaki ndako wa mobimba, ye abomaki bato koleka, ye asalaki makambo oyo elekaki kutu koleka makambo nyonso asala na bomoi na ye. Kasi biso ezali na koyokana na sika, toza na posa te tosala bato na biso bato mabe, kasi biso posa na biso ezali ete baoyo bayebi Nzambe te, bango bakoka komazwa problème mponi bazongela Nzambe. Ebongi ete Nzambe kati na biso azwa oyo nyonso ezali mpo na ye, na ntina ete mokano no esalema mpe kimia na ye elandana na biso lokola mai monene, lokola bamai oyo minene, bafleuve oyo mosakoli Ezai mpe alobi na Ezai 48 18 ete: soki yo oyebaki, otiaki matoi na mibeko na ngai wana, ete boyengebene na yo elingaki kozala koleka lokola bamai monene, mwa mapamboli ya mai minene elingaki kokita na motema na yo. Biso tolobi yango mpe tozali kozongela oyo nini Nzambe Nkolo alobaki na Abraham: ngai nakopambola yo mpe okozala lipamboli. Wana Genèse chapitre 12 na verset 2. Namonaki esika moko te Nzambe azalaki, Abraham azalaki koloba ete: o Nzambe, pambolanga, pambola ngai te, tokomisanga lipambola. Me Nzambe alobaki te: ngai nakopambola yo mpe yo okozala lipamboli mpo na bandeko nyonso. Kati na yo mabota nyonso ya mokili oyo ekopambolama. Wana ntango Balama alingaki kolakela bana Israele mabe, Bible elobi ete oyo Nzambe apamboli, yo okoki kolakela yango mabe te. Nombre 23 8. Oyo Nzambe abikisi akoki kobika kobunga lisusu te. Oyo azwi ngolu na Nzambe, oyo na nzela nini Nzambe amonisami, ye akoki kobongwana lisusu te. Biso ozali na oyo azali na biso, toyebi ete ezali Nzambe oyo azali na bomoi nde azali kokamba biso. Ye oyo azali na mwango monene. Oyo ezali ya motuya ezali libiki ya elimo na biso. Ngai nayaki awa mpo na likanisi moko oyo ekomami na mokanda ya Baebelu. Yango ekomami ete, Botala ete ngai nazali koya mpo nakoka kokokisa mokano na yo. Liloba oyo ezali na Ebelo. Hébreu chapitre 10 na verset 7. Hébreu 10 verset 7. Tala ete ngai na ye, yango ekomami wana na makomi. Wana kotalaka Psaume 48, naye mpo na kokokisa mokano na yo, o Nzambe. Basakoli nyonso, bato nyonso na Nzambe, bango batatolaki mokano na Nzambe mpe bango balobaki yango. Basololaki oyo ezalaki mokano na Nzambe mpe bango balakisaki mwango na Nzambe. Bango nyonso bazalaki bato. Ye akokaki koloba ete, Tala, nazali koya. Ekomami na tino na ya ngai kuna na makomi, mpo na kosala kokokisa mwango na yo Nzambe. Ezali kaka te mpo nakoka koteya ye to koloba likolo na ye to kokoma ntina na ye, me mpo na kosala mokano na ye. Mpe tozali kotanga na verset 9, Hebreu 10 na verset 9, yango ekobi, Botala ngai nazali koya. Ngai nazali koya mpo na kosala mokano na yo. Ye wana alongolaki to anile ba oyo ya kala, makambo ya kala, mpe mena ye apesi esika na oyo na sika, oyo ezalaki bambeko bazalaki kosala mpe mibeko yango ekokaki kosalisa bato te mpona bakoka kokokisa yango, kasi nyonso ekokisamaki na mbala mo na pwasa na oyo ye akomaki. Ye atiaki, amitiamaki na nzela na mobeko mpo nete akoka kosomba baoyo nyonso tu bakangamaki na mobeko, na ntina ete ye akangola bango mpe bango bakoka kosala mokano na Nzambe na nyonso. Na nzela na yango ngai mpe na yo tobikisamaki, tozwaki lisungi na biso. Oyo ya liboso yango ekweya, na ntina ete oyo ya mibale esali ete Kristo akoma oyo nde ya solo. Hebreu 10 na verset 5. Yo olukaki mbeka ata moko te to makabo moko te, kasi yo obongisaki nzoto, mpe na nzela ya nzoto oyo na nsuni, na nzela nini oyo moyini abundisaki na ndenge na ye nyonso. Kasi yango ekomami ete ye amekamaki na makambo nyonso, kasi ye asalaki ata libunga moko te, na ntina ete ye akoka kozala oyo azali souverain sacrificateur, oyo azali na bosembo. Ye azali oyo ya solo mpe oyo ya bolamu. Ye nde azwaki esika na biso, ye nde akomaki elakeli mabe na oyo mobeko esalaki mpo na biso. Ye kuna batandaki ye na ekulusu, ye apasolaki oyo mokando ezalaki kokweyisa biso, mpe ye asopaki makila na ye, makila ya konyokani na sika, mpo na kozongisa biso na boyokani na ye moko, boyokani na Nzambe. Ye akweyisaki oyo ezali kokweyisa biso ya liboso nyonso, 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 kasi ye alakisaki oyo ya mibale, boyokani na sika oyo euti epai na Nzambe. Yango nde ezali kaka oyo ezali ya solo. Na Hebreu 19 ekomami ete ye akweyisaki oyo ya liboso mpe alakisaki oyo ya mibale lokola yango nde ezali solo. Tokoki kondima biloko mibale te mbala moko, kotika biloko mibale etambola esika moko. Oyo ezali kokweyisa to kobikisa, eza ndenge wana te. Ntango biso tozwi position na biso na nzela ya kondima, epe biso ezali kososola ete oyo ezali libebi na biso, condamnation na biso ekweyaki likolo na ye, mpe na nzela ya mapipi na ye biso tobikisamaki. Est terminée. Wana oyo ndenge na biso ya kobika ya kala, yango elongwaki, esuki. Isaïe 53:5, yango ekomi makambo ya kala, kasi oyo ya sika euti katikati na Kristo, yango nde ezali oyo ezali na motuya sasaipi. Il n'est plus valable. Oyo ya kala eza lisusu na motu na ntina moko te. Pas d'un côté. Biso tokoki kosala ete tokoka kosala ete oyo ekweyisaki biso, yango etelema, mpe nsima ekulusu yango ekoka mpe kotelema te. Soki yo poni oyo ezali ekulusu, yeba ete oyo ezalaki elakeli mabe, yango Nzambe asi akweyisa yango, mpe ye moko akendaki kokufa une fois pour toutes na ntina na biso. Na Hébreux 10 ezali na ntina ya mokano wana biso nde tobulisami na ntina oyo ezali nzoto na Kriste na mbala moko na mbala moko. Oyo ezali mosala ya libiki oyo Nzambe akokisami, oyo ye akokisaki, oyo mosala oyo Nzambe akokisaki na nzela ya ngolu, na ntina ete motu moko te akoka komidonda na ntina na yango, alobi ete ngai nde nasali boye, ngai nasali boye te. Ezali ye nde moto asalaki yango. Mpe kuna na ekulusu, ye agangaki ete nyonso ekokisami, Jean 19:30. Ngai nazali kondima yango, nyonso ekokisamaki. Na ntina na yango ye atatolaki kuna na ekulusu. Ezalaki na ntango ya liteya moko te, ezalaki kuna na ekulusu wana makila ezalaki kokita mpe boyokanisi na bato yango ezalaki kosalama, mpe kuna nde agangaki ete nyonso ekokisami. Mpe biso tozali kondima yango na motema na biso mobimba. Oyo ezali kaka kondima na oyo ezali boyengemeni ya solo ewuti epai na Nzambe, yango nde ekokisamaki kuna na ekulusu na Golgota. Soki ndenge wana te, biso tokoluka na makasi na biso bomoi mobimba na ndenge tokoka kokóma bayengebeni, mais ekosimba te. Ezali na boyengebeni moko ewuti epai na Nzambe. Paul azali koloba yango na ntina ete biso tokoka koza koma katikati na ye, oyo ezali boyengebeni ewuti na Nzambe, 2 Corinthiens 5:21. Ezali kaka te kokóma moyengebeni, mais okomi oyo moyengebeni ewuti epai na Nzambe. Ezali ndenge wana Nzambe asali yango, ye nde asali yango. Soki otangi yango na Psaume 40, yango ezali lisakoli ekomami uta kala, na verset 7: yo olingaki basacrifice te, kasi yo ofungoli nga matoi. Yo olingaki te ete ngai napesa bambeka to basacrifice mpona masumu na ngai te. Na verset 8 lobi ete tala ngai, yango ekomami na ntina na ngai kuna na babuku oyo na minene. Awa etalaki oyo liloba oyo elobi ete kosala oyo ezali posa na yo ezali esengo na nga, verset 9. Wana ntango ekomaki kuna na Gethsémani, Nkolo na biso alobaki: tika ete mokano na ngai ekokisama te, kasi ya yo. Kotalelaka Luc 22:42, ye asepelaki ete oyo kupu oyo elongwa mosika na ye. Wana elingaki kozala ngai na yo tomela kupu oyo wana, tolingaki tozala na kufa, kufa oyo tozali na boyokani lisusu te, ngolu elingaki kozala te katikati na biso, mpe biso tozalaki lisusu, tozalaki na makoki te ya kokóma bana mibali na Nzambe to bana basi na Nzambe, verset 9 ya Psaume 40. Ngai naza na posa nasala mokano na yo, yango nde ekomami na ntina ya Nkolo na biso. Biso koki komituna eloko nini ye asepelaki na yango wana ye azalaki kokende na konyokwama kowutaka Getsemani ti na Golgota, mpe ye amemaki ekulusu. Mais yango ekomami ete na Hébreux 12 na verset 2, mpona oyo ezali na kofutama ya esengo, na nzela na yango ye andimaki akufa. Mpe ekomami ete, Tala ngai na bato oyo nyonso yo opesi ngai, ngai na baoyo nyonso yo opesi ngai. Ye asalaki yango na ntina ete azalaki komona lingomba na ye, baoyo ye asombi, bato oyo bakozwa ngolu liboso na Nzambe. Mpe azalaki komona lingomba na miso na ye, mpe ayebaki ete ngai nazali konyokwama te na pamba, nazali kokufa pamba te, kasi ngai so nazali konyokwama mpe nazali kokufa, ezali na ntina ete nakoka kosomba bana mibali nyonso na bana basi nyonso, nakoka kokangola bango, ngai nakoka kofuta oyo ezali prix moko. Mpe azalaki komona esengo oyo biso tokozala kuna na ye na nkembo. Biso tokoki koyeba te lelo oyo, kasi mokolo oyo Nkolo oyo ye moko abongisi, kuna mpasi ekozala lisusu te ya Golgota to mpasi oyo awutaki na uta Gethsemane. Wana lifuti ya mpasi oyo ekozala elonga oyo ezali elonga na Nzambe. La récompense de ces douleurs, nous sommes le résultat de Golgotha. Lifuta ya mpasi oyo ezali ete biso na uta Golgota tozali mbuma ya kufa na ye. Mpe na ntango wana oyo bonyokomi nyonso ekosila, kolela ekozala te, mpasi ekozala te. Motu moko te akomela lisusu na oyo kopo oyo ya bololo. Nkolo na biso akolata, akotia ceinture na ye mpe akoservir biso ye moko. Tokovanda na table na ye elongo na mesa na ye, mpe ekozala esengo. Oyo eza likambo monene, motu moko akoki koleka mosika na yango te. Soki bato bayebaki eloko nini Nzambe abongiseli biso, même esika ya liyangani oyo elingaki kotondama, esika bato balingaki batonda awa. Mposa na ngai ezalaka ete nakende, ata nakende na mokolo ya poso wana bato ebele bazali kokende basupermarché kuna, bakende kosomba biloko ya nzoto. Ngai naloba ete, koganga ete: "Boya, boya na esika oyo, boya kosomba esika oyo biloko ya ofele ezali," lokola Ezayi balobi yango, alobi yango, Ezayi 55 na verset 1. Oyo bolingo oyo ya lobiko na Nzambe ebongi ete yango ekoka komonisama mpona mpe bamisusu, kasi oyo ezali na motuya. Nakoki kosoloba ete ebongi na biso tokoka kososola ete soki Nkolo ete: "Ngai na ye mpona nakoka kosala mokano na yo," biso mpe lokola baoyo ye asombi, baye bakombo na bango ekomami na buku ya Mwana na Mpate, biso mpe tozali wana mpona ete mokano na Nzambe ekokisama kati na biso. Biso tozali awa te mpona kosala mokano na biso to tokoka kosala ete makanisi na biso emonisama, tosala bamwango ya biso moko te. Biso tozali mpona kosala ete oyo ezali mposa na Nzambe ekokisama na ntango oyo, kokokana na liloba na elaka mpe na mwango monene oyo asali. Nkolo aloba lelo oyo: "Ngai nasepelaki te na kopesaka makabo to na bambeka. Na ntina na yango ngai na ye mpona nakoka kosala mokano na yo, o Nzambe." Na ntina na yango tokosenga ete Nzambe aya kosunga biso. Bongi na biso tomitika kaka liboso na ye, eloko mosusu te. Oyo ezali koganga ya limo na biso, kotalelaka oyo nyonso ekoki koleka. Biso ezali kaka na mongongo moko ezali kouta na elimo na biso, kobelela Nzambe, mposa moko euta monene kati na biso ti ntango oyo oyo ezali ete biso tokoka kopambolama kouta na Nzambe, na ntina ete biso tokozala lipamboli. Tika ete eloba na Nzambe ekokisama katikati na biso mpe elongo na biso nyonso, mpe na nsima. Katikati na biso. Oyo ezali mwango na Nzambe. Liboso ete Nzambe akoka kokokisa liloba ne liboso na biso mpe asalisa biso, ebongi ete ye akokisa yango dabord kati na biso, tobika liloba oyo ezali solo. Sikoyo ngai nakoka kokoba lisusu kotanga makomi na Ezayi oyo azali kosolola na ntina ya lobika mpe kimya, kotalelaka Ezayi 52, oyo ezali liloba oyo eyebani mingi, na verse 7. Ezali malamu mingi, kitoko, matambe ya baoyo bazali koteya sango malamu, baoyo bazali komema sango malamu, mpe baoyo bazali kotatola lobiko, baoyo bazali koteya kimia. Awa ezali na ntina ya esengo mpe kimia. Me mpo na ngai ezali esengo na kimia. Ezali ngai na ntuka nazali kati na bato bazali na boyokani na Nzambe. Ata na maloba oyo nateyaka, ngai nayebi ete nasangisaka yango nyonso na ndenge Nzambe alingi mpe ezali koya motuya na ntina na ngai. Wana bato oyo bazali koyekola Bible bazali kotanga na lolenge na bango, omoni ete moko apesi ndimbola na ndenge na ye, mpe bango bazali komiloba eloko nini ezali solo. Okuna alobi kimia, okuna alobi esengo. Biso bazoloba lobiko, kasi biso toza na nyonso, biso tozali na nyonso. Biso tozali kobeta libaku te na makambo wana. Ezali te kaka oyo mokanda ya ndenge wana, me biso tozali kotala mwango na Nzambe oyo ye alingi kokokisa kati na lingomba na ye. Na oyo nyonso, biso toyebi te tozali na kimia oyo epesameli biso na Esaïe 54, Esaïe 54 na verset 10. Pona ete soki bangomba ezali koningana, ata balubwaku ezali kokweya, nga ngolu na ngai ekokende mosika na yo te, mpe koyokani na ngai ya kimia yango ekoningana te. Yango nde Nkolo alobi, oyo ye nde azali kopesa yo ngolu. Nzambe ayokanisi boyokani moko na kimia, boyokani moko na kimia ya mapamboli, ya bomoi mpe ya lobiko. Tokokai so kotala makambo oyo ebele katikati na Biblia, kasi oyo ezali kopesa biso vraiment makasi. Na Esaïe 54 verset 10, ata wana bangomba ezali kopusana mpe balubwaku nyonso ezali kokweya, ngolu na ngai ekotika yo te. Ezali kaka ngolu te, kasi ezali oyo ngolu oyo epesameli biso na nzela ya makila na ye oyo ya bule ya esopanaki. Ngolu moko ekangami na oyo ezali motuya moko monene. Lobiko moko ezali na motuya moko monene. Kotalelaka makila na Yesu, makila ya mwana na mpate oyo esopanaki. Na mosusu bazali koloba ngolu, ngolu na ndenge na bango. Bato bazomona ete bazali kozwa lobiko wana bazali kosangisaka nyonso mpe bayebi te na suka eloko nini bango bakoki kosala. Kasi ngolu na Nzambe, kobengama kimia na Nzambe, lobiko na Nzambe, nyonso oyo Nzambe apesi biso kati na koyokana na sika, yango ekangami na oyo makila oyo esopanaki kuna na ekulusa, kuna na Golgota. Kuna na Golgota. Soki makila oyo esopani ezalaki te, ngolu ekokaki komonana te, ekoki kokokisama te, kimia ya solo elingaki kozala te. Yesu alobaki ete oyo ezali boyokani na ngai ya sika, koyokana makila na ngai, kasi na koyeba ete na se ya makila kimia ezali, bolimbisi ezali, ngolu ezali, mpe bomoi moko ya sika na Nzambe. Nyonso wana mpo na Kristo akufaki mpo na biso kuna na ekulusu. Lobiko, ngolu, bomoi na seko, nyonso tu ekangami na oyo elekaki na ntina na biso kuna na Golgota. Il y avait encore un passage que je Ezala lisusu na mwa likomi na ngai na tanga kotalaka Esaïe 57 na verset 18. Esaïe 57, verset 18. Esaïe 57, verset 18: Nga namoni banzela na ye mpe nakobikisa ye, nga nakomema ye, nakotambusa ye, mpe baoyo nyonso bazali kolela na bapasi na bango, ngai nakopesa bango kimia, nakomemela bango kimia. Wana ekozala lokola mbuma ya bambibemo na ye, kimia mpona baoyo bazali mosika mpe baoyo bazali pembeni. Yango nde elobi Nkolo, mpe ngai nakobikisa bango. Biso tokoki kozongela elobo na Boyokani na Sika, mpe Paul azongelaki likambo oyo, mpe tokoka kokɔta na mozindo na yango. Kasi soki biso tozali na kimia na Nzambe na mitema na biso, wana mibebo na biso ekotatola kimia oyo ewuti epai na Nzambe, mpe tokobatela yango. Ntango mosusu yo okoki kokende mbangu mingi na monoko na yo, osala kimia na ndenge na yo, kasi liboso te yo koka kokóma na suka, yo omoni ete yo obaloli lisusu makambo. Na Esaïe 57 na verset 19, kopesa kimia lokola kimia euti na monoko na biso, kasi oyo ezali bambuma, soki euti na mitema na biso, yango ekobima na monoko na biso. Talaka Matthieu 12:34: oyo ezali kati na motema, yango nde ekobima. Biso toza na mposa tokoka komona kimia na Nzambe ebima na mbebo na biso, mpe komona ete esengo etonda koleka bamai nyonso tu na mokili. Yango nde biso tozali kovanda kimia, mpo ete Molimo na Nzambe ezali kolongisa biso. Mpe wana biso tovandi kimia, kimia na Nzambe oyo eleki nyonso tu, eleki mayele nyonso, yango ezali kotonda biso. Mpe wana bambuma na Molimo oyo mpe ezali kati na yango, mpe kimia ezali, yango ekobima kouta na motema, na liziba ya motema na biso, mpe yango ekokende na katikati, ekobima, mpe bamoko na moko akobika na baoyo nyonso balingi kobika libiko na nzela na ngolu. Soki boyebi makomi oyo nyonso, ekozala esengo. Ezalaka te biso toyebi kaka liloba oyo, ebongi na biso tosepelaka na kotanga yango mpe ya koyoka liloba oyo, kasi mpengi na biso mpe toloba ete: Nkolo, maloba oyo yango ekokisami na bomoi na ngai na nzela na ngolu. Ezali te mpona ete yo olingaki yango to yo okokaki komaîtriser basituation te. Ezali ndenge wana te. Soki yo okoki kolonga makambo ezali kokomela yo, kasi ezali na ntina te. Kasi soki biso toyebi oyo akoki komaîtriser basituation nyonso, mpe akoki koloba na oyo mai monene, alobi kaka mpe mai ekomi kimia. Mpe wana soki mopepe makasi ezali kovanda kimia, yeba na ntango wana kimia ekozala. Ezali biso te nde tozali na makambo na maboko. Makambo nyonso na ntango mosusu toza nango na maboko, kasi biso tokoki koloba ete: Nkolo, yo zwanga, zwanga na makambo na ngai nyonso, mpe oyo nyonso ezali kotala biso eza na maboko na ye. Mpe ntango oyo eloko moko eleki mosika na ye ezali te. Ye azali kokamba makambo nyonso na ntango nyonso. Ye ayebiki ndenge nini ya kosala ntango même ya kufa, yango ekomami te. Ye apesaki kaka batoli te, kasi ye azali kaka nguya te, kasi ye azali nguya. Ye azali makasi te, mais ye azali makasi. Ye azali oyo nyonso na nyonso. Ye azali oyo na nzela na ye liloba eloba, etatoli na ye ete ye alingi ete azwa oyo etali biso nyonso. Akunza biso na manso. Yango alobi ete ngai naye kosala mokano na ye. Ye akweisaki oyo ya liboso mpe apesi lokumu to atomboli oyo ya mibale. Ezali lisusu bato masumu te oyo bakweisi, kasi yo okomi mwana na Nzambe oyo Nzambe akomisi moyengebeni. Yo okoki kozala nyonso mibale te. Tokoka kotala lelo ete makambo oyo nyonso ekokisami kouta na Golgota. Ya solo ete Yesu Kristu azwaki esika na ngai mpe ya yo, mpe amemaki bapasi na biso nyonso, mpe amemaki oyo ezali kokweisa na biso nyonso. Ye akufi mpo na yo mpe mpo na ngai. Oyo ezali solo lokola yango ekokisamaki. Ye azwaki oyo ya yambo mpo na ngai mpo na yo, na ntina ete oyo ya mibale ekoka kozala na motuya. Oyo ezali na motuya ezali nini? Kokweisama to konetolama na nzela ya kondima. Kasi oyo ya lelo ezali oyo ya mibale nde ezali kodondwa. Koyokana na sika na nzela ya makila na ye, wana ete mokanda ezalaki kokweisa biso, ye apasolaki yango. Kofunda nyonso oyo moyini azali kotinda na ndako na biso ezali na ntina moko te. Yango ezali lisusu na eloko moko te. Nyonso ebongisama. Oyo mokanda ezali kokweisa biso, yango bapasola yango. Biso ezali kozongisa ntina libela na libela mpo na liloba na ye. Biso ezali kokanisa kaka biso te. Biso toyebi ete oyo mokili ezali kolanda nzela na yango, kasi wana na kati na Christ, wana pasi moko ezali koyela biso. Mpe bato bazali kokendaka kotalaka kuna na Mont des Oliviers na 1941. Ye azali koyoka mawa mpe aleli. Mpe nsima ntango ayaki pembeni na bango, ye alelaki. Tika ete ngolu oyo mpe ekoka kozala kati na biso, na ntina ete biso tokoka komokunza baninga te, kasi biso tokita ti na niveau na bango mpe tosolola na oyo na katikati na bomoi na bango. Tobosana oyo bango bazali, kasi biso tosolola na mitema na bango. Wana tokomikitisa nyonso na bolingo nyonso kowuta epai na Nzambe. Tika ete lelo mpe tokoka kozongisa matondi na Nzambe. Toyebi ete moko te na makasi na ye akokoka te, me toyebi ete biso nyonso tu tokokoma na ngolu na ye. Nkombo na ekumisama. Amen. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo mpo na eloba oyo malamu biso tozwi lelo na nzela ya ngolu na ye. Ngai koloba kaka ete Nzambe apesi biso nyonso ngolu. Ezali kaka ngolu ya koyoka te to ya kotanga liloba to ya koyeba, kasi Nzambe apesa biso ngolu tokoka kolanda liloba nyonso lokola ye akomi yango. Eke ya pambola biso, biso sasa tolingi konetola ye mpe tozongisela ye lokumu. Totelema mpo na kobondela. Tozongiseli yo lisusu matondi na ntongo oyo mpo na liloba na yo, mpo na liloba na yo mpe mpo na sango na yo malamu. Tozongisi yo matondi, o Nzambe, mpo ete yo ozali makasi na ntango na biso oyo, mpe olongoli biso ngolu na yo te, mpe yo ozongisi boyokani na yo katikati na biso. Yango ezali kowumela kati na biso. Ntina yango tokozongisela yo matondi mpe tozali konetola yo mpe tozali kosenga yo koba na biso mpe na libota no mobimba. Koba na kosalisa biso. Biso tozali kozela yango bomonani boyei na yo, mpe biso toyebi ete ntango ezali lisusu te, boyei na yo ekomi pembeni. Nkolo, yo moko bongisa biso tozala pete mpo na boyei na yo mpe mpo na seko na seko. Aleluya! Lokumu mpe masanzoli na nkombo na Yesu. Amen.